Merci papa, n'ayez qu'au témoigner, mon nez dans un peu à ça, il a une aïe. C'était le 26, il y a janvier. Azalek, la première fois, on a appelé à un combat. Ouais. Azalek, Libanda, n'a ça a fortement depuis le 25 décembre. Ma qui l'a fait bima, mais moi, on n'a pas bima, n'aïe. N'a pas d'un rappel calme, n'a senti pas son rang. Si quoi le papa t'a monté ya t'as prié pe t'as salé pe louange n'est papa le baki n'est papa le baki faut que Simba n'est papa le baki faut que louange zambé avant mon habitat mon zambé na zambé là na binaf ton cas papa bimi en deux t'es ya ton la Monica pasteur na sentir ma ben à ma colo na ni ko trembler di bume bandi ko ningana alembama ndo sa le moraji mama ba kayu ya mwindo bandi ko bimange bele ba sere intercession ba zinga ina ba mama ya protocole oui ba ko tsinga na douche ba soigner donc makile ta de cantine ya noir wana donc na sali crise 6 fois na irine na sali na kaka donc izaki na liwana nga izaki le jour wana donc nzamba sali grâce parce que singa makilate de la melika 4 totema na bouteille ya oui à Martina oui merci na Martina yango donc yon ne okum sans zambe moi na yo na c'est la volu maye donc c'est la sœur au passer à témoigner qui un jour que tu as qu'à prier un des repos quoi ça qui hémorragie bon nous avons travaillé comme qui en bilance autour de la dimension notre bien-aimé Novita. Donc c'est lui. Nous avons donné ça. Oui, maman. Bandeko Shalom. Naye kaka kokumi sanzambe na ngai oya sale linga ya minene. Ayebi na kokwashi mwana na ngana liwa. Akufa ki. Pour les jours en ngana zaki na prière na ndaku. Na o prié vers 11h. Ne quoi qui voit sa fille azobeta lisolo pa petite sœur naye nazali pe nazaki a genou na kata chambre na prier nanga na no sa méditation nanga depuis le matin na bimai pe libanda te maintenant nazoka beta lisolo alobi Davina tika makambu moko eleki kuna na église somo siko parce nazalaki nazaki na komena na moment ya adoration maintenant alobi na seki nga lobi mundinga ke na ke église depuis le matin aye ko kuta biso to sai na otite te lokola za la makasi na kolamba akochati na zolo bango ngai moko na zongi na adoration na oyemba zambe monene
ajali penenanga zambe monene penenanga penenanga sikuno ki mutakoti autuna wapi yaya nabi wana ki voir ser lili c'est que baye na sa finze la moko oh tonguna moni lili akoti autuna wapi yaya maman ko tulinga na kota na chambre pa kutenga na chambre abi kota. Oh, yaya ko zala panikete, tala expliqué ngande ka mwana expliqué, mais to vandina mwana azalaki na ye bien, azalaki na problème mon côté. Tant ko tsanga na tonga ke église na kumi sinzambe ponga nzambe, lo ngana linga bana ngaba ye ba yo. Lokola ye église a ke église na tongo boye puis azana jeune, na bani sus ko adorer nzambe. Tonga ye bisinga be autre azape na mala mutenga lobi. Oh Seigneur. Na lingina tune, suko na komi komi mona. Mais on ne voit qui voit na na libanda et c'est là qui est ce qu'on a tourné au tiki et wap boyena ye auto ye na ye tinga yeye moko ce qu'on a comme mon émotion ya ko betele histoire nga na yoko ki na matoi na nga sa fiasa ki na ndako donc ezaki penda ya vraiment la nga kufaki donc nzambe penza abiki si ye na liwa donc abiki si ye so ki tembe to ke na hôpital oyo ya bon samaritain kuna pa peka ki Christ plus de 5 fois. Parce que ça, les gars, nous, donc, Zambé n'est arraché moi, nous. Donc, tout le monde, Zambé, ma casse, na o à salé lingai. Merci. N'est-ce que tu as Zambé, na o à salé lingai? Na il y a za awa, na bela, donc, rhumatisme, ça la raille. Ce qui est là, m'voulez béti, napola, t'es en tout cas, gai. Ma colonne en quota au vent d'été, son absence n'a là la pour un symbole en bien. Mais crédit au toléka, l'en aïki, n'en a pour les candam. N'en doux ma colo pas si, non, qu'au travail était la vandi, n'en pandi, n'a pas mesure en pandi. Basser, bon, tu n'as pas ni au vent du ponis, mon colis s'en a pas. Grand frère n'a rien à tout n'a pas soin n'a habité, n'a soin à moutouté. Non, parce n'a vendé habité, sous n'a vendi boué. Non, yo que ça, nous avons des sonnets. Donc, mon élément. Non, ça peut quand même ça ma casse dans mes macabres qui tient rien au tic. Mais qui non, mais ma qui tient rien au tic. Non, mais ma qui tient rien au tic. L'un vous l'année bandit ma casse l'air à louange. N'a pas na poli na c'est un vous l'arana. L'air papa en dit ya. Na téléminga mougon habi. Na poli ou n'a vous la casse tient ok passe ma casse. Où dit na poli boy nous avons des non yo ka dengue. Nous avons des sonnets. L'air quand assis sur le bon le quoi la petite ça t'a placé. Na yoki pas ne sais quoi na gundami na binzambe ko tika ngati nzambe kanisa ngata musala ona salaka ya ko telema pona opesa lokumu nao oyibiko leka na lobi bongo on dirait mutu pena yaki alongo linga pasana ndo yoka makulu ngomuna ningi sino makuna oki bien na binzambe zo lokumu na zongi na ndako na ibetele on mama mabito tala no dimanche na yaki eglise te po mama tinda kingai là na bimi na nzela ngabi na pola mvulo pona tala onza mbasalelinga na poli na mvula na zongi na ndako pasiti lelo lisusu na poli na mvula pasi wani zati ono yokumi sanzambe wa salelinga église shalom na okumi samona na nzambe po abuki barrière ya chômage na ngamoko te mena famille na ngai amen. Deuxième mercredi otozaki na jeune parce que tant que tei na era prière à lobi à Monique pasteur de la foi a voyager mais to profiter na temps o ya zawa to senga nzambe loko moko comme ça nzambe en sale la biso ngana ebisa nzambe na binzambe ngana nyata makona nga pamba te na kata apongi foka nsanga na pesa ka dim te pona sala musala te manifester grâce na yo so ke za ke papa ko voyager nga ifona zo musala van ya longola makolo ana kishasa to fandi semaine passé lobi na pokwa papa bengi ngai aibisinga lobi na ute pa grand frère na biso sala na portefeuille a recommandé papa na biso no fils de route a recommandé grande sœur na ngai na Ojefrem a recommandé nga na FPI on a ko kumisa mona na ntamba de la foi. Bonjour église. Na yo pamba la nzambe a papa de la foi. Mercredi après prière na ke na Sainte Thérèse na zui taxi juste à matete pona komanda. Koko makato sisi boulevard Kimbuta poto bima boulevard ya Lumumba na zaki na Ketch. Grand car moko ye touti biso
bandeko nana mona tena na sala accident na tala aka na television ona mona ki na hebite ti ba eko bimisa biso na bandeka ko ganga na kata voiture na zole la sa kanza be kaniselanga na pola mbula na kende ko kumisa ko permettre tel kambwe ko melanga le temps ba eko zwanga pa ba garçon mo ba simbinga Babi misinga na tel que ma colonne est telemi, d'abani koko misanzambe, juste un mutu avant d'aller devant gaza qui magistrat. Ayo me makango ti na parquet, to komi parquet. Tant to komi parquet, ba magistrat ba sala constant y accident. Bani retour na ke non na avant d'aller na deuxième kito. Na ebisi ba ngai, magistrat ebisinga mama, kanga mananzambo, oku falelote. Poso moni niveau catch wane finana ki. Ti lelo na sala bon mona la ti pe talent, ezaka grâce à Nzambe. Et on a un copain pour l'ensemble. C'est la mission pour vous. Bande de Chalon. Chalon. Voilà un gars qui veut pour la bundi, puis tout le monde a eu un mouquette. Bon, on a témoigné Nzambe pour Azaka Malam. Grand Sana, on a l'anda. Abala, dans Abali, mon bain ne va sembler à la Je ne sais pas si vous avez un rodance. Non, je ne sais pas si vous avez un rodance. Abina na vana telemi na mona nini moto ya parrain na ngai e ban ezali ka vide mutu te telemi bama bandi ko roule ka yango moko e bandi ko roule yango moti koto ya zalaki amona moto te komi pembe na ebo e moto telemi oh mbala moko alobi oh nzambe oni na mona abi ah nga na mona sumu bena ka clair te na mona ne cha koti bakisi Pona nini ye to nazolo bana eto longwa kuna tozonga ana lpango na biso to tonga yo zolinga kaka toza la kuna bambongo tozofuta bambongo ya banini ba $1,000 bokoso mabe ba sima botonga lpango na bino abi rodance na omona afa bien clarté na omona ne cha koti ba kisi ye na parena bango ya mbali le temps to prier a ka siko tant pa blanche a lobi to banda skoko rache parce que bakanga ba amle so sona sena mari so bisika nyo so bakanga ngamba mona ndiko rache na binzambe ndiko rache sko ame amami esika bakanga ngo ba mystique zo mona ngala zo libérer mbala moko ndena opuye boto ndiko bunda na batu wana na moni mubali na yo ba fabia yo yo na nzota mamini ngande le kinene yeko bimse sko kanga e na bandiko boto na bila boto linyo so amami bisika bokanga kor na e Ami na ye, esprit na ye, na boto liango. Ma mwako na njiko, to, na sa to bunda, na bula kange na zumbu, putu, na kwa ikuna. Na zusko la bi yo pare na ye, yo lukani na njota mami, na rekipe la bi yaka, na zumbu, putu, kwa ikuna. Ay, ma mwako na sima, to na sa bongo, ay, ma mwako na sima, na wakifu amoga lo binange, ezanga nzamba de la foi, mutu, na libéré ya na yo kende na ndako ya na yo zwa eloko na pesi yo kende ko pesa ya na yo nyonso tu oyo sika bakanga ese azal libéré yango na ko kumisa nzambe wana pona zoza na souci na biponi ya na biso azaki bongote akomi ko mutu mo boye hein memo ne za suneti malamu te Ya yuko msaka nzambe po asali po na ben nzambe lelonde na ena pola bambula nazo kata bapongi nazo tika koteka na begi jo a mercredi nga na kabango sacré po na yo pourquoi pas yo koko sala na libota na nga papa na biso azate mama na biso azate yondo tika la nyonso ya biso alors mutu moko te amokila koki ko ya ko konza lo kwa to na papa te to na mama te ba bo sala ke oya simba biso eza yeme ya ona kumi sinzambe Mais je suis tapé le même Si tu aimes, je suis tapé le même Si tu aimes, je suis
nzambe malamu ko mama papa e kolo yesu e ku mama ku mama e Simba clé de contact. Nalingayo, nalingayo.